Yeyo! Député national oyo akenda ntango na balemonda ntie pona kimotema malamu oyo azalaka na yango. Honorable Henriette Wamuataminia, étoile brillante, référence bana district ya Funa, Eli avec un partenaire idéologie. Na cadre idéologie na yeya, toujours proche de vous, ne tombera jamais. A boya ki na yeko zoa zéro, voilà pourquoi présence na ye remarquable et remarquée. Ezala ki awa na kati ya résidence ya maman Mouilo sur boulevard Tchati. Numéro 22 na commune ya Gombe, mokolo ya cérémonie ya inauguration na yango. Awa bozo zwa ndenge étoile brillante ya bana kini ayambaki mama Pauline Nsalulu veve ya papa Kulutu Charles Kisolo Kele Lukelo na cadre ya kofer briller motema na ye na esengo noko na ngai. Honorable Henriette Wamuataminia azwaki peta na ye po na kosala ba photo souvenir avec bana 26. Encore que événement oyo basalaki mercredi 12 février 2014 ezalaki ya deux fois TP etikali inoubliable centenaire ya naissance ya papa Kisolo Kele eza fête mo munene lelo ana na Kinshasa. Papa Kisolo Kele azaki mokambi munene azaki mutasala makambo ebele azalaki pe ministre la biso mboka na biso et donc eza événement moto ko le kisango boete centenaire wana fallait kato feta elongo na bandeko na biso ya bakimbangiste. Et moi je crois que souhait nanga munene eza peza que réconciliation sa mana église kimbangisme noko na oyo ya boye honorable Henriette Wamuataminia étoile brillante baki cela yel le sous référence peu espoir ya district ya Funa azo sala oboy pe yango ah noko atako kimotema mabe yango eleka ndi wapi baninga anga ye makolope maboko makolenga toujours.